Bonjour, mbote mingi na biso tu ba bolinga maman Eliane, tu na pesi ba mbote. Bah ma vie, est-ce que vous allez bien? J'espère que vous allez bien. Tout ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawanzamba bolinga zo battre la biso toza bien. Banguna bakwei ndenge satana kwei ki bakwei lisusu nza moneza kitoko mingi pona ngana sepela na makasi. Voilà. J'espère que vous allez bien. Tout ça va. Merci mingi na biso tu ba bolinga maman Eliane. Bino ba bobenga kama maman Eliane. Tu pona ko tuna santé, bino ba oyo bo sepeli mingi mikolo nyonso tuna musala boye bien tout cas merci na ba nyonso. Service traiteur la Providence. Merci na ba oyo pe ba réserver pour en 2024. Merci mingi bandeko nanga merci beaucoup. Mikolo ba oyo bazoko ba kibomo nanga na wenze te na yebse kibino nga na teka kana wenze. Nazala kana wenze ya noiselle. Wenze na biso zaka tout le mercredi, vendredi et dimanche. Mercredi, vendredi, dimanche. Les autres ça mercredi. Ngayo na en plein marché. Nazana na wenze na ngai bambisi yangoyo. Ba mama nanga bazoko benga à l'étranger, ba mama nanga ya Allemagne, o ba benga pona tindela bango bambisi. Ba mama nanga Danemark o bo tinda pona bambisi. Voilà bo benga. Biloko kota ki pona boko ka kosala ba commande na bino. Ba commande na zo ki te pona ki na mbisi te lambisi ye. Vendredi na ozasuna arrivage vraiment ya makasi hein. Vendredi na arrivage ya makasi juste pona ko yebisa bino ke boko commande ba oyo baza à l'étranger, boza na Allemagne, boza na Suisse, boza na Danemark, boza na Hollande, partout place les hommes bino so boza na besoin ya biloko na biso. Boy hésiter te pona ko contacter maman Eliane Nitou, numéro na téléphone boye bien c'est le 06 15 31 69 90 na wenze ya noiselle toujours na wenze na biso ya noiselle, OK? Donc wabino maman Eliane to azali wana, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawanzamba bolingo zo batela marché na biso yangoyo. Marché na biso pesa na nyonso soko ye ko sema biloko pa na biso. O profiter pe o salfe ba course no ya biloko mosoza na posa mwa lipapa. Oza na mwasi basomba kaka. Oza na posa bulukutu yangoyo mafuta mbila pisha. Nyonso vraiment ezali toza lelo mercredi le 9. Toza mercredi le 9 août ngayo maman Eliane tunakati ya wenze na biso ya noiselle pour moi de mon cœur. Je te fais de gros bisous. Famille du cœur, bon moko toujours. Bon moko toujours, famille du cœur, bon moko toujours. Il y a maintenant papa et deux diawakana, je te fais de gros bisous. Pour moi de mon cœur, maman Eugénie Mongai, maman Bobila Dawa, belle sans maquillage. Tala, masango yango ya. Mongala ya solo, abanga ketumbate, azonga kasimate. Biso bangala toyemba ndenge wana. Biso bangala toyemba bongo. Toza bongo na mfumbwa yango yo ndenge bomoni. Voilà. Nguba pe yango somba papa ali monguba. Bolingo zaka na poko bofandi mosi na mobali okamati oteti nguba ozopesa papa nguba ali abosola masola kitoko libale kendaka bien ndenge wana. Voilà, on a posé tangawisi tout est là papa moi tangawisi. Ozala bien ovani na kata ndaku osali mwambala na oya sukali sali mwambala sukali boye epliche yango kitoko okamati servir papa mwa manyoko opesi papa esalaka bien papa azolia azo sepela ovani na mobali boza ko beta masola solo masola kitoko oye bongisaka libala banguna bakwe ndenge satana kwe ki bakwe lisusu. Voilà. Lukombo, comment ça va? Lukombo, tu m'as manqué, hein, Lukombo. Oh, Lukombo, Lukombo, manqué, ngai. Lukombo. Oh, Lukombo. Hey, maman dit, ça va ma chérie? Ça va très bien. Maman dit, bangona bakoye, hein? Bakoye. Toi, la bangona. Bangona bakoye, ndenge satana koye, yaki bakoye lisusu. Bakoye lisusu.
Allez, bouchette. Brochette. Eh, Lukombo, ça va? Oui, madame. Eh, Lukombo, tu as Lukombo, ça la mbongo. Brochette, Lukombo. Appelle brochette. Ça va, hein? Oui, bien. Tu m'as manqué, hein? Bien couillé. Lukombo, tu m'as beaucoup manqué. Voilà, bandeko, bisowana. Ah, on a quatre on a besoin d'un zel n'enge bomoni. Et tu m'as rappelé sur place. Papa ou tu moussa l'osa fatigué, maman posa fatigué. Yo somi brochette na yo ya moto. O somi pe, kamu de l'ennoi ya moto. O somi mikate na yo ya moto. Et on dit parce qu'il y a deux fois pe, bato tozalaka fatigué, c'est normal pour nzoto. Les nzoto. Voilà, on le que aussi moi mikate ya moto et ça la va bien. Soza fatigué aussi moi mikate ya moto. Voilà. Profitez pour aussi me bloc mususu a kana kata wondela biso ya noiselle. Profitez aussi moi bloc na yo mususu kendaku na bloko ba som osomi déjà o basi balambi. Voilà. Nyonso ezali apa na biso na wenzela biso moi kisala kindeki pe toka bolona biso pe ba konde toka bolaka pe na nenga munoko mboka mami laisse moi laisse ça kindeki tu va konde to sala rango na nenga munoko mboka penza na moi pilipili na mwana pilipili moi pilipili roboeta na moi pilipili roboeta bon on a sopé na mon fou papa qui le cam Fachi Beton. Maman Denise Nyakero. Maman Denise Motema ya Fachi Beton. Mama Toleli na wenze ya Noiselle. Toleli mama na wenze ya Noiselle. Yaka ko visiter biso na wenze ya Noiselle wa Toleli mama Denise. Voilà, Maman Denise a Fachi Beton. Il y a tout le monde a ça de tête. Maman Denise Nyakero. Maman Denise Motema ya Fachi Beton. Batikayo. Et voilà. Bisowana, à chacun son choix. On a choix, on a la démocratie. À chacun son choix. Voilà. Dengan lobby. Bisowana, merci. Mina bande konangai. Ah ouais, nyonso ezalia. Et nous ezanga kawa ezate o voilà. Nyonso ezali makabo solo. Yango. Voilà. Moni yango. Voilà. Voilà. Ah ouais, eza nyonso. Voilà, merci beaucoup. Bande konangai, bolinga maman Eliani. Gospel maman Eliani. Nazo bien abino toujours na kati ya wenzela biso ya Noiselle. Numéro na téléphone eza 06 15 31 69 90. Bien manger, c'est le début du bonheur. Pour dire mbote, kolia et le kolata. Libomu. Libomu le kinongo ya kolata, voilà. Donc, on se dit à tout à l'heure, on a vu bien que tout ça, mais crédit dans la carte, on a Noiselle. On a partenaire, on a Maman Odile la patronne. Voilà. La reine mère, appelez-moi qui m'y a un caca. On a pas que maman ni tout béton. Voilà. Hey, maman Odile. Hey. Boye kaka mama. Ma tomona langa lika mu wana pardon. Oh, je suis pas nango pose ezali to sana ngo ebele te ko to sika. Ezali nango bandeko na ngai Bible lobi o ko sala te alia te. Mabende ko teka biloko ya mabe. So to zote ko be biloko ya kolia pona santé. Ya batu. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tata zam kalisa kumuna. Zamba nbeshel bana betu bon se fait de gros bisous. Banguna bakwei nenga satana kweyaki bakwei lisusu. Bye bye. Likata sheni shiri papi ninda shai wahe. Daitana kuni papi ninda bari wahe.